Satana yebie ke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi songi pe bokabwani pe kopona na kowelana. Mpoko ya malamu epai na bandeko bazwili baku ya kozala elongo na biso. Tukumi na deuxième partie na biso likolo na konsekansi ya masumu. Zambi tango toyebi konsekansi na yango toyebi kokimela epai na Nzambe noki na nzela ya Yesu mpona kozwa ngolu. Benga ndeko na yo luba na ye ete ngonga ekoki. Tika nanu makambo zalaki kosala. Zambi esengeli na biso kobelema liboso na Nzambe. Tozali na première partie na biso pe début ya jeûne et prière. Oyo Nzambe abengi biso po abongisa biso. Asala biso selon oyo ye alingi biso tozala. Neti na tobelemi. Boyetika nanu mosala olanda liloba paske liloba ekosunga yo oyebe loko nini Nzambe alingi. Okoki kokila teka boto zaka na jene na poko meliti me Nzambe alingi nini. Nzambe abengeli biso nini. Eloko nini Nzambe alingi koloba na biso. Ipoto yeba yango. Sikoto kotambola lolenge Nzambe alingi. Tozana 4 semaines na mwa oyo ya mabondeli. Première semaine ezaposo oyo Nzambe a consacré yango pona bato ba mibongisa ba se repentir bato bata la gravité ya danger vandi na lisum conséquence na yango na vie ya moto soki moto ayebi yango siko moto akoki komibongisa. Tozana nanu etape ya kosenga Nzambe loko te elingi koloba etape tozana yango ezato yoka Nzambe alingi nini. Etape tozana yango eza etape oyo Nzambe a deside nde kobongisa biso po tobebaki. Makomi elobi nini? Makomi elobi soki moto alobi ete azangi lisumu aza mobuki ya lokuta pe solo ya Nzambe eza kati na ye te. Boye nde Biblia elobi. Boye, voilà pourquoi tobandi lelo. Landa, tobanda ki premier parti na 14h, deuxième parti ya conséquence ya lisumu. Bible elobi ni, ikambo na sike zate. Oye zalaka, yango ekozala. Oye salemaka, yango ekosalema. Nzambe a changé kate. Likambo na sike ezate. Soki to veye na makambo yo. Vina biso ekobatelama.
Nzambe akokela biso totambola lolengo ya lingi to kwa accomplir volonté ya Nzambe. Voilà pourquoi to bandaki na dan liloba ya Nzambe zalaki mokolo bokolia yango boko kufa solo bongo ne Nzambe alobaki tango balia yango conséquence ya makambo ebele bomba maka na kati ya liloba wana Adam na Eva ba yebaka gravité na yango te na kati ya liloba wana babengana bango na nelanga Eden babungisa benediction Nzambe akabwana na bango mabele ebimisela bango nzube vie se complica liwa yasuyeja bango toza ko tire leçon pour chacun et si kozali on approfondir motema na yo na makambo Nzambe azoloba na makambo Nzambe alingi na makambo Nzambe alingi ngai na yo to tambola to se conformer na yango to se integrer na kati na yango liloba wana nde sikoto ko iko batela bomwe na biso tikana no etape ya kosenga Nzambe kubanga te tozana 4 semaines etape osoki Nzambe abongisi yo soki obongi soki okomi ndenge Nzambe alingi oyo zoluka bakopesa osanki obunda alobi chercher premièrement le royaume le reste vous sera donné balobi te kokosenga kaka te bakopesa yango lokola matabisi po okomi ya Nzambe okomi héritier na royaume ko héritier na Christe. Tikabiso totanga Biblia. Tolobaki sima ya kolakisa. Toza na devoir ya kobondela. Chacun. Otia motema na ona trone. Otala mabeni no sali. Mabe wana. Ekaboli ona Nzambe. Ememi kufa kati na yo. Mabe wana. E sali yo, olela na mokili. Mokanda ya Genèse. Chapitre 4. Verset 9 à 13. Tokotanga la 14. Poto yo kakolela na yi. Okanda, Genèse, chapitre 4, verset 9 à 14. Sima tokotanga mokanda ya Esaïe, 53, verset 6 à 8. Tokotanga 2 Corinthiens 5 à 18. Soit tokotanga Genèse 4, 9 à 14, 2 Corinthiens 5 à 18. Et qu'on dépend de l'olenge morimo mosanto à kokambabiso. Et tout tangi na kombo na yesu. Genèse 4, 9 à 14. Ya walobela ki kaina ete. Wapinde kona yo Abel. Yempe aloba ki ete. Nga ina yebite. Yoka réponse. Ya moto. Abanga Nzambe te. Azo répondre Nzambe lokola camarade. Zoka Nzambe aza moto ezikisaka. Ngai na yebite. Ngai na zalinde ndeko. Ngai na zalinde mobate ni na ndeko nanga. Nzambe alobaki ete. Osali nini. Mongongo na makira na ndeko na yo engangi. Engange ni ngai longwa na mabele. Verse 11. Nde sase pozali kola kela mabelo ngwana mabelo oyu. Ezipoli monoko kuzwa makilana ndeko na yu. Na loboko na yu. 12. Eko timola yu mabele. Eko bimisela yu malamu na yangote. Yu okozala mokimi. Mpe motamboli na mokili. 13. Kaina alobela ki yawe ete. Etumbu langele kingai. Tala 14. Obimisinga lelo epai na mokili oyu.
nakobo mama nelongi na yo esi nakozala mpe mokimi na mutamboli na mokili pe soko nani akomona ngai akobomanga tikato bonde père de gloire mombo na yo liboso na mokili nzambo tindinga kolakisa bato likama nini evandikati na lisu sunga ete molimo na yo aloba apambola afungola nzambe pona lisungi ya milimo na biso yo kama wanatina na makila na yo tata nde salela mokano na yo pona nkembo na yo na zui otorite likolono nyonso konfesa kakombo na yote amfase na biso na kangingu yana yango na bwaki na bisika bikauki na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth nzambe na bomo amen ba mama ba tata bilenge ba bazwili baku ya kozale longo na biso mpo kwa tontongo bisika bino bozwa to komi na deuxième partie ya conséquence ya lisumu mabe nini evandikati na lisumu makama nini ekoki kokomela moto oyo azo sepela na masumu danger nini moto azako kurir tango moto a decide kotambola na mabe nzambe atindi biso to lakisa po abongisa yo ozonga sima okimela na maboko na yete makama ya lolenge oyu ekwela yote paske nzambe akela moto tepo anyokwama lolenge na lobaki tolobelaki Adam pe konsekwense nini Adam apeyaki asibir sima na ye kosala lisumu sima na ye kokendo de la ya mabe eloko nini ekomela Adam na Eve babengana na langa Eden Adam atikala kibolumbu kimye kimaki epoko bange kota kina vina ye bolamu nyonso ye langa Eden na perda yango tango babimisa ye meme mabele yango nzamba lobie kopeso pe malamu te marge na bimisi yo libanda alobi mabele nzete nyonso kobimisela kaka nzube nyonso kolona ezalaki maloba ya pasi na via Adam na Eve halobi outi na mabele okozonga na mabele e a partir ya likambo oyo mokili mobimela kera maki mabe mokili mobimba parce que bible lobi tous ont péché sont privés de la gloire de Dieu a cause ya lisumu wana yangwe poza probleme na mokili. Lelo bato bazo kufa. Lelo satana zo salo ya lingi na via bato. Satana koma na autorite likolo na via bato. Paske Adam perdaka yango akoze ya lisumu. Molimo mosanto aloba kibo. Lisumu eza kozanga koyoko nzambe alobi. Kosala kontre non nzambe alingi. Kokendo dela ya limiti nzambe apesi yo. Koboya kotosa liloba ya nzambe. Nde yango babengi lisumu. Me lisumu, eza muningate, lisumu, eza minyoko, lisumu, katina yangu, mpasi, lisumu eza porte, oye koti saka mabe na via moto. Adam, asala kebiso tu erite malheur na mokili. Eske zaka kabiso nde tu eritaka yango? Non. Meme boba leka liboso na biso. Loko la damu wazalaki moto ya yambo na mokili. Tata ya bato nyonso. Lisumu na ye. E afekta imanite tout entier. So ki tolobi e afekta. Tika toba kisa. E afekta ka. Paske zana ba monsus. Boba zungolu ya kondima Yesu. Ba milongoli katina likambo ya. Très bien. Vérité, Zakadan na Eva,
ba explika bana na bango. Vi nini bazalaki na yango, pe place nini bakomaki, ba enseigna bango nzambe, ba talisa bango kobanga nzambe, po bango moko, bazalaki ba victime ya désobéissance, ya péché, ya conséquence wana, ba viva yango, alors bazalaki na devoir ya ko enseigner bana na bango. Adam na Eva baboti Kayen Abel. Tango baboti Kayen Abel, nzambe oyo aza nzambe ya mawa. Nzambe oyo apesaka bato ba talan. Apesi moto na moto na talan na ye. Oyo ekoki kosunga ye na mokili oyo toza. Talan nini apesaki bango. Adam, Kayen, azalaka motimoli ya mabele. Pona ye, nanzela na ye, makembe kobima. Pomme de terre ekoya, manioko ekoya. Paipai ekomonan. Nanzela na ye koko ekoya. Nanzela kaka ya Adam. Malale ekomonan apo yende apesa makinzela ya kotimola mabele. Yango ezalaki talan. Oyo nzambe apesa ka elokola lipamboli. Oyo eko permettre ye a survivre na mokili. Tozo lobe la conséquence ya lisumu. Kowe la nanu mbongo te. Soko comprendre makamu nzambe azo loba na yo. Azo tali sa yo danje nini. Nga ina yo tozo kurir. Tosa na devari ya kozonga simanoki. Tozonga na makolo na ye. Toye bisa ete nkolo. Bongisa biso toza bana. Tokwe yaki. Tosali mabe. Toboi koyo kayo. Toke odela ya limit oyo yo. Oloba kina biso. Tobo imeme koyoka konseye na yo, to sali o mitema na biso elingi. Loko la toyoki yolelo, to ye pa ina yo pa osunga biso. Ola kisa biso nzelani to koyoko bikela. Biti na biso, kola kisa likolo na konsekansi ya masumu. Paske soki moto, azui yango serie, a rekonetre mabe na ye, nzamba kolimbi sa yo, meme makama, oyo yo oriska kyo kweya na yango, oko kwe anayango lisusute, paske nzambe akolimbi sayo, soki alimbi siyo, akolongola meme makama wana nyoso. Ba konsekansi nyoso, nzambe akolongola ya. Kaye, alona ki elanga. Sima na ekolone elanga. Milone bimi, nzambe apesa kie oye kokaki na ye. Tala ya bel, ezalaki aboko la banyama. Nanzila ya bel, ngombe ya komonan. Meme ya komonan. Ntabe ya komonan. Makako ya komonan. Nanzila ya bel. Elevage ya komonan. Bapark ya komonan. Nanzila ya bel kaka. Bazo ya koya. Nanzila ya bel. Soso ya komonan, alibate ya komonan. Nanzila ya bel. Po yenda pesa makili kabwana ya kobokola. Frères et sœurs, nzambe apimela ki moko tena bango. Soki nzambe apimela ka ba, moko tango aloni, mele tolobi nzambe nda sala ki mabe. Pourquoi nzambe atika kite, oyo pe milone bima, oyo kuna pe azwa banyama, bango nyoso bamona ki bazwi. Non, nzambe apesa bango nyoso, moto na moto, na oyo musala salaki ebotaki mbuma na yango. Adam alakisaka bana na ye. Ketala nzambe nde tata, nzambe nde source ya nyoso. Tango bosali musala, bokende kopesa ye mbeka. Paske nzambe nda za source, bansenya bango, bazalaka neglize moko, ekole moko, pasteur moko. Kombo na ye Adam. Bazwi milona. Esengela ki ba exekite parole. Nyoso bango ba yoko laki. Ba yokaki. Kaya zwi paro ya ye. Tango azwi yango motema na ye zalaki nesengote. Hasepe lakate po. Likabo ya moto. Endi mama kate tango moto apesi.
likabo ya moto ndi mamaka apati ye bandeli soki motema na ye za na joie tango zo pesa offrande tango zo pesa dime oyebi ke na zo pesa pa ya tata ozane sengo na yangu likambo ya liboso likambo ya mibale ozui oyeza na valeur oyeza important oyeza malamu presentable liboso na nzambe oyeza itile na vina yo yango ndozi opesa nzambe tango wana nde likabo ya moto ndi mamaka likabo ndi mamaka te tango yako so tie na sani te likabo ya moto na lingina limbola lipamboli ya moto ekomela ka moto aparti ya makanisi na ye a cause kaka ya makanisi c'est fini soki likanisi na za malamu okoze loko ya moto yo za nango ko pesa nzambe pe okoza na nesengo yebike na bwakite na sepeli kaye azalaka bongote kaina amona ki biloko ya mokili na valeur ko le kanzambe voilà pourquoi kaye tango ayako pesa pa na nzambe hazalaka nesengo te motema na ye sepela kate ko sala malamu pa na nzambe ayena likabo apesi yango mbeka nzambe andimi yango te nzambe aboyi yango te po ezalaki kaka moke me aboyi yango paske aparti ya makanisi na ye ezalaki malamu te tango zo regrete kopese pa na nzambe me regre wana eza mabe makasi oyo ekosala ke malgre ozo pesa okozwa yano na yango te nzambe akondima likabo wana te E Abel azwaki likabo na ye na esengo azwaki nyonso ezalaki ya liboso bana ya bameme ya liboso mafuta na yango ya liboso biloko nyonso ezalaki ya sika ya liboso azalaki na bezo ya kopesa nzambo ezalaki important oyo ezalaki na valeur koleka richesse na ye koleka nyonso ya zana yango pona nini Abel ayebaka valeur ya nzambe ayebaka ke biloko na zana yango soki nzambe atie maboko te ngai na kozwa yango ndenge nini tango banyamoyo babotaka basakulplaka na zalakate tango ebotaka na zalakate ndenge bana bakotaka na libumu na zalakate ndenge tongo yo nyonso ekoli eza makasi na ngate Abel ayebaka valeur ya nzambe par rapport na mosala nyonso azosala Abel Ayeba kake nzambe nde. Nzambe kaka. Nda zana valer kole kanyoso. Nzambe. San nzambe vie zate. Tango ba yeko pesa makabo. Nzambe ayambi likabo ya bel. Ayambi angote po ayinaki kaye. Me aboya ki ya kaye apartia disponibilite. Ya motema na disposition ya cœur na ye vis-à-vis na nzambe vis-à-vis na biloko nani azalaki na valeur koleka kaya mona kake biloko ezala na valeur nzambe aboyi yango a partir ya wana jalousie ekoti na motema na ye soki nzambe a replikaka kayete aloba na ye te a conseil ya kayete mbele tolobi me ndenge nini nzambe atikaka kaye abo mabele kaka boyi Nzambe amoni motema na ye. Nzambo ya tonda na mawa. Nzambo ya tonda na bolingo. Nzambo ya tonda na boboto. Nzambo ya lingakaliwa ya mosumu kite. Nzambo ya tonda na ngolu. Atindi liloba. Alobi kaye, kaye, kaye. Pona nino zo silika. Sokyo sali malamu. Okondi mamate. Lisumu ezana porte na yo domine yangu. Nzambe alingi koloba nini? Oyo yo pesi, osali malamu te. Paske na motema na yo, malamu ezate. Me, ngai na zatata. Soki osali malamu na kondima yo, nzambe ansenye ye,
Nzambe alakisi ye. Nzambe alakisi ye kome kokiko permettre ye. Andi manana ye. Ayamba li bonzana ye. Alobika ka sala malamu. Ngana koyamba pe li bonzana ye. Sima ya wana, nzambe akebisi ye. Alobi mwana, tatana ya yebisa yo, esika bauti. Nga ina za nzambe, pasakana kanangate. Nga ina za nzambe, nandima kama bete. Menga nzambe, pona beta moto, pona pinir moto. Po moto akuta na nakanda nanga, eza laka briskete na kebisaka, na lobaka, na pesaka liloba na bomo epai na bato, moto ya mayele, ozwa yango, po bate na bomo inayo. Soki oboi koyoka, lilobo ngai na pesi yo, olobi o afronte yango, ekopoze yo probleme na vi. Alobi tala, lisumu ezana porte na yo, domine yango. Konsekansi ya lisumu. Frères et sœurs, tole la kamikolo nyoso na vi. Pardon na bonde liyo. Etape otoza nango eze etape moko, kristiale po na vi ya kretien. Etape oyo soki o resir na yango. Na zolo bano komi na relasyon na nzambe. Otomatikman. O komi na kontakte na nzambe. Po nzambe akobongisa yo. Na nzela ya makila. Nzambe akobongisa yo. Koma ndenge ya lingyo zala. Relasyon na yo na nzambe. Eko koma direte. Ozane idete frères et sœurs. Soko ndimi koyoka makamboyo. Tika nano mbongo, tika nano mabala, tika nano bana, tika nano bandako, tika nano yango. Oyo waneza le reste, aweza likambo, nzambe abongi sabiso, abengi biso panda 25 jours. Ala kisabiso, gravite ya lisumu, konsekansi na yango eza dangere na vi ya moto. So kito yebi yango, tozonga nisima, toki mele abongi sabiso, asala biso ya lingito zala. Kaina yokite. Nzambe akebisiye na liloba. Ayokite. Habengi ndekona ye. Zue se zue sika. Hene botami. Ki asasine zue place. Kriminalite. E zue place na motema na ye. Habengi ndekona ya lobi ya katokene na zambe. Me nzambe asala lobi na ye. Nzambe alobi lisumu ezana porte na yo. Ile fala loba, ah, nzambe amoni makanisi nanga, tika nazonga sima. Lisumu ezanini, kozanga koyoka nzambe. Lisumu eza, kozanga koboya kosalo nzambe alobi. Lisumu eza, kokendo dela ya limito nzambe alobi koleka awate, so koleki mabe kokome la yo. Lisumu eza, koboya, oyo nzambe azolo bano ya malamu ekobiki sayo. Olingi yangote, koboya kotosa, oyo nzambe azolo ba. Habengi ndekona ye, abomiye. Makena zamba, abomiye. Makila egangi na trone ya nzambe. Makila ya bel. Tangu egangi, nzambe alukiye. Nzambe, frères et sœurs, nzambe yeko lukabiso. Kati na 25 juro yu. Amoni ke tomesani na yu. Amoni ke tozo tambo la malamute. Amoni ke tozo kontinue ko komete peshi. Aye ko luka biso ndenge aluka kakaye. Halobi kaye. Nde kona bela zali wap. Halobi na hebite. Oliasu kawa na replike nzambe. Eske nga na zamo bate li na yu. Me azo repondre nzambe solama. Azo repondre nzambe impoliment. Azo bosa na kenzambo ya zo repondre. Nzambe wana azo mwona nyoso. Ayebi nyoso akokana nyoso. Azali kolona nyoso. Meme tango azo boma abele. Nzambe azalaki komona ye. Nalobaka mikolo nyoso. Soko sali li sumu. Omi kiti sali boso na nzambe. Longola lo lendo. Longola lo fundu. Eko pose yo probleme serie na vi. Kolukato mi justifié na lisumu. Lisumu eza poison. Lisumu eza plus que arme nucléaire. Lisumu e bon makavi ya moto. Osa ne ide te frère. Nzambe ayebi.
ndenge ke kaya sa bomi ende kona ya bel aye ko lukaye esa lolenge moko nzambi ayebi ke ngai na yo to sali ekobo ngai na yo to sali pite ngai na yo to tongi ngai na yo to zwi hen na mitema ya bato ngai na yo to zwi motema mabeko ina nzambi ayebi ayebi e me atindi liloba alibi kende ko yebi sabangu na sina moni makambo basali albi eske ngana za sentinel yande konanga somo fubanga nzambe nyoso nzambe aloba na tata na bango adam ndenge babetela bango masolo kaina mona yango blague kaina zoa yango seriete kaya mona yango lokola li solo lokola li sapo lokola théâtre mais alinga ka goûter makambo yango ndenge nini nzala frères et sœurs dans le Seigneur. Nzambe aluki ye pona mawa, pona ngolu, pona boboto na monene. Amoni ndenga bomiye, tangwa zotu na question. Ndeko na za wapi? Est-ce que Nzambe ayebakate? Mais Nzambe ayebaka, oui ou non? Oui. Pona nina tunai. Nzambe pesa ki ye chance. Soki ako reconnaître mabenaye. Soki ako mikiti saliboso na nzambe. Soki ako confesser mabenaye liboso na nzambe. Soki ako reconnaître te nzambe na yoki yote. Na sali mabe makasi. Bele nzambe alimbisa kaye. Lisumu. Bami justifia kana yangote. Eza danger na vie ya moto bandeko. Toso lela chaque jour passe. Nzambe sala moto te. Anyokwa. Nzambe atinda Yesu na mukili. Nzambe nda atinda Yesu. Nzambe alubina eba. Ndalelo. Ulakela mi mabe. Mabelo yotelemi. Yoko bimiselo malamu na yangote. Ilingi koloba. Mabelo toza. Eza lakana malamu kati na yangu. Melisumu. Yoko sala yoli ya malamu ya mabelo yote. Ikambo ya mibale. Nzambe alubina ye. Yovi na omu bimba mitelengano. Oko manda kukima kima kaka. Repoe za te. Oko koma ozana place fixe te. Aningina limbo. Awa nzambi. Azako la kisabiso koma lisumwe koki komema. Mitelengano na vina yo. Oza susu fixe te. Oza kimia te. Lisumu. Eko sala yebi misamala mute ya mokilolia. Eko boye la yo. Lisumu eko kibisa bolamu ya nzambe. Eko kibo komona yangute. Kilo eleki kaya lelie pana nzambe. Alobi nzambe etumbo yope singe eleki. Eleki makasi motuna yango. Pona nini kaya? Hazela ki a vivre, nzambe a deside. Bila kela me kwela ye. Kanda ya nzambe kwela ye. Bongwa ya komile tube deja na trota nzambe a salubi. Nzambe a lingito zala na avance. C'est vrai mo yina zo kombatre biso butu na mo. Meso kito similie po kwa elelewe pa na nzambe. Ma wana nzambe kukuma. Eloko nine saladan, e kaye. Kanda ya nzambe kwela ye, eloko nini? Nzambe aluka ye, kozanga koyambola. Kozanga korekonetre mabe, oya sali. Komona nzambe lokola kamarade. Abosa nike nzambe azamoto. Nzambe babanga kaye, nzambe batosa kaye. Kilo eleki. Akoma mitelenga. Kolanda lisumu te okotelengana. Nzambe na mawana ye. Sima na ye komona moto azo telengana. Sima na ye komona kaye azangi kimia. Sima na ye komona kevia kaye telengani. Nzambe na bolingo na ye. Na mawana ye. Sa moto atuna. Sa moto asenga. Sa moto akimelepai na ye. Avandi atali bato na mokili. Alobite. Ngai na sala ki moto te po moto anyo kwama. Na bolingo na nzambe,
aye kotinde la biso Yesu. Alobi Yesu kende, okende komema mikumba, okende komema pasi ya bato, okende komema masumu ya bato, baba bungaki, baba yoka kingaite, baba bakende ko dela ya limiti nga nzambe na pesa bango. Bae bandimi ko sala makambo na ngate, bazo sala ndo ya satana, alobi kende, me, oko kende kuna, ikamweza moko. Moto nyoso ya sala kama sumu na jija kaye direkte mapena kondana kaye. Chwa ezala kite, adaba jija epe ba kondana ye. Direkte ma. Ba pesa ye ba sentansi na ye. Malediktue landa ye. Bitumbwe landa ye. Ndenge moko kaye. Alobite ngayi na zatata. Na kukiko kontune na kanda boyete. Tika na tinda yo. Okende na mokili. Pona kubiki sabato nanga. Olieba afronta kakanda nanga. Na pose grace, faveur. Na sale la bango ngolu. Oye kubiki sabango. Na bongi sabango nde kubongi sapo. Motote akolonga liboso nanga. Soke natindi yo Yesu. Na nzela naona kubongi sabato. Voilà pourquoi mokanda Ezaï. Chapitre 53. Verset 6. Awiti, yoka lilo banzambe atindi Ezayi. Alobi Ezayi, kende koyebisa mabota nyoso. Kende koyebisa nkota nyoso. Alobi biso nyoso topengwi. Topengwi na nzela ya nzambe. Lokola mpate, to lokola bampate. Tobongwa ni moto na moto, na nzela na ye moko. Shaki azalai kosalo ya lingi. Topengwi na nzela ya nzambe. Pona kotambola ndenge tolingi. To sale kobo ndenge tolingi. To sala masomu ndenge tolingi. To ina bato. Nzambe alobi Ezayi. Yebi sabato. Yebi sabangona. Yebi kebato bapengwi. Ngai nzambe na yebi. Ndenge na mona kaka ye. Abomaka ndeko na ye. Ndenge moko na zomo na bato. Bapengwi. Nzambe alobi. Bapengwi. Moto na moto na nzela na ye. Moto na moto azo sala makambo ya lingi. Alobi boye, alobi ya konze ya kopengwa ya bato, nzambe, abengi Yesu, atindi Yesu, atindi yepona nini, atieli ye masumu na biso nyonso, mabe nyonso tosali, mabe nyonso tosalaka, nzambe atie yango likolo ya Yesu, likolo na ye, atieli ye mokumba ya kaye, atieli ye lisumu ya dan, Yesu anyokola mipe anyatami, nde atabongwa zipoli monoko na yete, lokola mwana na mpate, oyu akambami mpona kobo mama. Pe lokola mpate, azalinya liboso na babateli, na mposo na ye, bongwa zipoli monoko na yete. Pona nini? Akozi ya minyoko ya bato, pe jijuma, oyu etia makili kolona bato, alongola mipona yangu. A cause ya jugement ya nzambe moto akokakite ye andimi kokufa ete tozwangoli ya kobiko lieto kwela kakanda me grace ezala source ya vie na biso atieli ye masumu elingi koloba nini tango balobio yambola kimele pai na Yesu ya mema masumu na yo loba na ye limbisanga. Limbisanga Yesu. Nasaleli omabe pardon. Yende. Tango zole la masumu na yo. Kende pa na Yesu. Kende pa na ye. Yende amemaka masumu ya bato. Ayebi mabe osali. Yende liloba na bomo onza mbe atinda kepa ya kaye. Yende liloba na bomo onza mbe atinda kepa ya Ezayi. Alobi liloba la tanzoto. Kende pa na bato na mokilobi kisabango. Frères et sœurs, ilobo yon zambe atindi po abongisa yo. Vina ye koma mitele ngano. Vina yo, mokilo yo mwayebi misela obo lamu na yangwe zate. Benediktio ozo bunda po na nini? Akozi ya masumu, masumu esalaka, bolamu ya mokilo yo motuali ya yangote. Enemi ayebi bolamu nzambe atiana mabele na mokili otoza. Ayebi.
pourquoi ya lelo ezangonga utala tala conséquence monene kai akaya kolela nzambe tumbweleki est-ce que nzamba kebisaka yete akebisaka ye ndenge lelo azo kebisanga ina bino mais li fe le eza soki même olebo la moyo te soki même vina ye se compliqué moniko zona no kotambola mais likama monene za eza okolele pa ina nzambo lo binkolo pasi na ngeleki pasi oleleki nga pasi oleleki pokwa ya lelo chake olelela nzambe chake tala lolenge nino zotambola pardon na bondelio kotala bato ya mokilite me vina yo etamboli na yo eza liboso na yo polele nzambe alingi nzambe alingi ozonga sima ozala lokola kayente oluka rezo te na lisumu o repondre nzambe solamate impolimate me o reconnaître ke nga na sali mabe ke mabe na sali nzambe amoni soka tuninga boy vedi eza ya solo nzambe limbisanga lokolo yebi na sali lokola kuwanga na te pardonne nga kaka limbisanga bongisanga kobongiso kobongisanga longola posa wana ya mabe onazo kweya na ngo chaque jour Yesu yonde baloba ke omema masumu nanga na yeli oli sumu oyo pokwa ya lelo na longola ki mazemi tala makila wane gangi longola nga posa wana ya kosopa bazemi chaque jour na sala ngo lisusute na sala ki ekobo limbisanga sale examen ya conscience parce que motuna ya nzambe pa ya kaye wapi ndeko na yo nzambe linga ka veye conscience na yo ikamona sali atata dan yebite me nzambe ayebi yango ile fala ko ya na mabolongo halo ba nzambe limbisanga to yebite nzambo ya seku isaka bakufi tang musumbe la seku isaka be Yesu atindinga na lobana. Yesu atindinga. Na yebi sande komoko. Méchanceté ya vie na biso. Méchanceté ya mitema na biso. Ezo pose biso problème na relation na nzambe. Relation na nzambe. Ekatana ki, kaye. Ekatana. Nzamba linge ko reconstruire confiance. Meme na nzela ya bana sima ya moto ko sala mabe. Parce que banda damu asala lisumu. Tala toye koyoka nzambe kolobane sunde na kolobe suna tango ya Abel. Nde nzambe ye ko répondre sur moto nzambe ayambi di kabo ya moto rupture salema ki complètement soko zo tambola na masumu yo na nzambe bo kabwani soko kabwani na nzambe nani ako protéger na mokili oyo sataza na misala misato ko yiba ko boma pe ko bebisa nani ako bikisa yo nani ako sauver yo nzambe atindi lobo pokwa ya lelo ndenga tinda ka lobo pa ya kaye kayo zo yo kabiso za na mboka nini Nikambo mosusu nzambe azo sengezate. Ndeko na yo aza wapi. Mabe nino sali liboso na nzambe. Pona nino tosi nzambe te. Purko tamboli na impidisite. Purko tamboli na fornikasyon. Purko tamboli na ekobo. Adultere. Pona nini. Kwa ine zakati na yo. Talapo kwa yangoyo. Tolela. Nikambo nasikezate. Lisumu mwako epesa kabolamu na via motote. Bible lobi le salaire du péché c'est la mort. Romains chapitre 6 verset 23. Soki totali yango je crois ça. Mokanda ya Romains chapitre 6 verset 23. Elobi nini? Le salaire du péché c'est la mort. Eza lolenge moko, isumu ya moke zate ya munene zate. Pardon ngonga yangoyo tobondela. Bande ko ya zoom fungula mikro. Longola makanisi na onano na biloko. Tala relation na yon nzambe bonga. Soke bongi, biloko tatano ya kupesa yo. Tozaba sumuki. Tolele la nzambe. Tobonde la nzambe. Tomikitisa, bengi biso abongi sabiso. Azana mpo sato bika. Moko na moko toke kobonde la. Aleluya. Yambola. Yambola. Yambola masumu. Yambola mabena yo. Yambola. Yambola epaina nzambe. Bondela.
Bondela Nzambe. Loba na Nzambe yo kelangama. Nazo nyokwama. Nazo mona pasi. Nzambe. Eza kaka koze. Yamabeu nazo sala butu na mwono. Nazo kokate koli abolamu na yo. Nzambe zapona masumu. Yo kelangama wa. Yo kelangama wa Yesu. Yo kelangama wa Mokonzi. Yo kelangama wa Tata. Pardon, à reconnaître ma benanga. Imbisanga Mokonzi. Bonde la Nzambe. Senga mawa ya Nzambe. Senga mawa ya Nzambe. Lubana Nzambe yo kelanga mawa. Bondela ndeko na mboka nyoso zani. Nzamba lingi yo. Nzamba zo luka ndenga luka kaka ye. Hatindili loba kaka po luka yo. Mwana. Nzelo kote za malamute. Nzamba tinda kili loba. Atindi Yesu ame mama sumu. Yo motozo mema nanu ekobu. Yaka ni epai na Yesu batieli masumu nyo. Yaka na yangu. Pesa ye yangu. Rekonetre yangu. Yambola yangu libosona Nzambe. Bondela. Bondela Nzambe. Bonde la Nzambe. Loba na Yesu. Yo kama wanatina na makilana yo. Yesu. Nasalima be. Nakuwanga na lisumu na ngate Nzambe. Nakoluka rezote. Na yepa inayolo ngulanga yangu. Omema yangu. Paske Nzambe achela kiyo masumu nanga. Kanisa makila na yo Yesu. Kanisa minyoko na yo. Bondela Nzambe. Lelela Nzambe. Nzambe aza miséricordieux. Kaye etumbo ekomela yepo aboya ko confesser. Aboya ko yambola. Sokia yambola kambele Nzambe apesa etumbu te. Lisumu emema kamitelengano na vie ya moto. Vie ya moto ezala ka stable te a cause ya lisumu. Bondela. Bonde la Nzambe. Basamba kana lisumute. Bayambolaka. Nzambe. Yokelanga mawa na salima be. Nazwaki decision. Nzambe na kwe ili susu. Limbisanga. Pesanga makasi ya kolonga lisumu. Na kokite. Bondela. Kayembe la yebisa Nzambe. Yokelanga mawa. Nzambe lisumu elonginga. Lisumu ya koboma. Lisumu ya koboma, lisumu ya nko. Nzambe yokelanga mawa. Bondela Nzambe. Neko Bondela Nzambe. Bondela Nzambe na bomoi. Bondela.
Pondela nzam. Oh Yesu. Nyonde batia ki masumu nanga di kolona yo. Tata tiela ki yo masumu nanga. Parce que ayeba kete na kokite. Ata batiela ki yo masumu. Ondi maki kokende ne kulusu. Loko la mema zo kende na busheri. Olobe loko te. Osamba te. Ola kisa biso ete moto ya zana masumu. Asamba te. Me alele la nzambi. Bondela. Bondela nzambi. Eza momana oya ko se reconcilie na nzambi. Rupture sale maki wapi. Na lisumu nini. Yambola. Yambola. Lele la nzambi. Boba tambola na masumu. Bible la kisi biso ya teste biso. Ke moko te alonga. Moko te abonga. Moko te asepela. Batonyon so balela. Nzamba tindi Yesu po longa. Nzamba tindi Yesu po sepela. Bondela. Bondela e. Lele la nzambe. Lele la nzambe. Oh nzambe. Yoke la biso mawa. Yoke la biso mawa. Oti yaki masumu la biso li korona Yesu. Obo yaki tome mayango po ezakilo. Nzambe. Imbi sabiso. Imbi samabe na biso. Imbi sabo keseni na biso. Imbi sa. Imbi sa nzambe. Imbi sa mokonzi. Limbisa nzambe monene. Limbisa. Limbisa biso. Utikate kanda na yekwe la biso. Kanga ba porte nyonso efungwa makipona masumu. Nzambe. Utikate makame kwe la biso pardon. Biso tomi sosoli li boso. Ava kanda kwe la biso nzambe. To sosoli pardon. Bondela. Bondela nzambe. Yambola. Lele la nzambe. Masumu na yo batia yango likolo na Yesu. Kende pa na ye. Loba na ye. Na memi ekobo. Na memi pite. Na memi kofinga. Na memi koboma. Na memi kosopa bazemi. Na lembi yango lelo na ye. Ozwa yango. Bondela. Bondela nzambe. Yesu. Yo kama wanatina na makilana. Bondela. Bondela nzambe. Bondela. Bondela nzambe. Lele la nzambe. Bondela. Kozala lokola kayete. Kaya zolo bana nzambe lokola kamarade. Non, omikitisa. Ilobwe lobaka na kayende Yesu. Yesu oya yaki koluka bato. Yesu oya yaki kobiki sabato. Lele la ye. Lele la ye. Lele la Yesu. Oh Yesu. Yo kama wanatina na makilana yo. Pardonenga. Pardonne banananga. Pardonne libotananga. Pardonne bande konanga. Pardonne nzambi. To sale liyo mabetango molai. Pardon longo la kandana li kolona biso. Toko koka kandana yote nzambi. Kotika temo inabe bisanda kona biso. Toye komile la lelo. Nzambe yo kamawa. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe na momoy. Amen. Amen.
Amen. Amen. Tikala kimia tobonde. Liloba oyo. Eluka Kaen. Eluka ka Evo Zawa. Na dan. Liloba yango nde Yesu Masiya. Liloba yango. Nde yeko luka biso pwe bongi sabiso. Nzambe azo luka biso abongi sabiso. Alongola mabe kati na biso. Ho yambola na motema moko. Ho regrete mabe na yo. Ho reconnaître mabe wana. Lisumu za mabe. Lisumu kotelenga ni sa vie na yo. Lisumu yampesha ka moto azala stable na vie. Lisumu eko kanga benediction na yo. Konsekansi na ngwe za nefaste. Eza malamu. Tika tobonde. Seigneur de gloire. Tumikabi na maboko nonza. Yoke la biso mawa. Limbisa biso tata. Otinda ki Yesu po amema masumu na biso. Otie la kiye masumu na biso. Na uluki biso lokolo luka kakaye. Otuni biso nini tosali. Biso to wanganite. Biso to ndimiete tosali ekobo. Tosali pite. Tosali tobomi. Totongaki. To inaki, to zana hende na batu. Nzambe, biso to wanganite lokola kaye. Pona nino kotika kanda na yekwe la biso. Pona nino kotika mabelo yepesa biso bola mute, soki biso to sosoli mabe na biso. Zamito kimedi epai na Yesu yopesa kima koki, ame mama sumu na biso. Tolu metri angona maboko nai. Kanga baporte nyosu, oye nemi afungola kipona kobeta biso. Pardon Seigneur. Longola nkanda no likolo na biso. Kopesa atsete na moyini. Zambi biso to zayayo. Merci tata. Na déclaré guérison. Et pa na bonyoso bazala ki malade. Na kombo ya Yesu Christo ya Nazareth. Na déclaré guérison na bomo na bango. Et pa na bo bazala ki na ba problème. Et tungisi mitema na bango. Nzambe sembola loboko. Mema mikumba Yesu. Pesa moko na moko ya nona likambula. Pambola moko. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe na bomo. Amen. Amen. Ibota na nzambe. Amen. Nelo to suki yao. Ulingo kota priere longo na biso. Troisième parti. Toko zala na Zoom upe na conférence ya Club Les Amis de Jésus. Toko zala live te na Facebook. To na YouTube. Boye ndenge na zo leka. Bato musuba kweko landa biso na YouTube sans problème. Amen. Boye leki malamu. Soki oko se konete o se konete na biso na poko. Benga biso toko peso link. Oko kana 21h. Paske toko bonde la par jour 3 fois. 14h, 19h, pe 21h. A partir de 20h30, to bandiko se konete, to bandiko bonde. Mie voto le ki satan na biso nyonso. Na présence ya nzambe que to perdre temps pamba na ba distraction inutile est importante to zakoya epai na ya bengi biso abongisa biso po yenda luki biso yaka na motema na omobimba ndima di loboyo salela yango omikitisa komi defendre tena lisumu loba na nzambe na kwei na lisumu oyo Eza la kili loba ya pokwa ya leo. Nelo eza premier jour, toza kokoba na 18h omelitina. Basali, a partir ya minui, mai ya pamba. E toke sek, ti isi maya lobi, nde tokomela tina biso. Me le reste nyos, soko uzana makasi osala lokola basali topekisi yote. Paske mobe kwezate, biso basali nde tokumba katango nyoso mukumba, Nabino oyo nzambe apesi biso. Soko lobi oza makasi wana, tokia liboso eza problemete. Tika nzambe na nkembo. Apambola boba na kibiso na mokili mobimba. Nzambe apambola Club Les Amis de Jésus. Tika nzambe na nkembo. Apambola Ministère ya Resurrection. Pona ngana suki yao. Nzambe apambola boba lembite kupambola mosala oyo pe kufuta bafakture. Pomo sala na ekende liboso. Nzambe asale la bino bola. Nzambe azongisa koleka pe baba bonde la kapona biso.
soki Yesu azongi kokamata bayenge beni nayi eza problème ete biso na bino tokokutana na paradis lobi na 14 oyo ezalake mongongo na mongangi kati na lisobe tika nzambe na nkembo apambola moko na moko poso mobimba eza repentance koyambola reconnaître gravité ya mabe zonga noke pa ina Yesu akolimbisa yo nzambe apambola moko na moko bye. La kanga na kola muka akopesa pema ya ofele na kotambola akubate la kanga na kuzangi kemosuni ya solo yawe yonde asyonse nanga na kobanga eloko te Meli masi na simani na likonzi ya moto nyonso na koluka masi ya akopisa kanga yango na latina na puna ye osimose nanga na puna yo na bomo nanga ha puna ye bina zaline tere Napona Yesu na bomoi nanga Kumbona ye eleki likolo ya bakombo nyonso Kosinini akotele mali boso na kosina libota na yuda Na latina napona ye asyonse nanga Ki bako salama kika na bango Oh, oh ba baby sanilimo oyo ya bato Bako kanga kasi Yesu ako fungola yango Talatina napona yebo kundeli nanga Oh, yawe yonde napona yona bomo inanga Ha, pona yebi Assurance ya vinanga, efasio Yawe, nabona yo, nabomo inanga Ha, mona yebi, nazaline tere Assurance ya vinanga, efasio Assurance ya vinangeza se